Histoire vraie, la baronne Karine Mokonzi, Bolo et Yemakasi. Alors, coucou les hypocrites, ça va. Et la haine, ça avance. Alors, c'est juste pour vous informer que Dieu m'a encore réveillé ce matin. Il faudrait que la haine là augmente encore, la jalousie là augmente encore. De que baisser votre haine augmente encore. Pandeko, Karine Mokonzi, a chauffé Bolo. Wapi. Na chez Mokonzi. Ba histoire vraie. Bon, histoire vraie kagate. Na ba histoire réelle. Ezate neti ya muta ex. Ex motuna sikse. Toneti ya ba kizengi. Ou bien ya ba ndeko na biso. Ba ese. O ya Karine Mokonzi. Histoire réelle, histoire originale. Et puis, tant que vous avez dit, vous avez dit, vous avez dit, vous avez dit, Zara calme, vous avez annoncé la baronne, maman YouTube, monde Mokonzi. Vous avez dit, les gens qui continuent à porter le cache-nez jusqu'à présent là, ce sont les gens qui n'ont jamais pardonné dans leur vie. Bote ba papa, ba maman, bandeko. Bote barando na barandonette. Bote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Bote ba jeune garçon. Na ba jeune fille. Mbote ba namike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Omani bino dosye Kabongo memade. Bandeko Karine Mokonzi na kanisa. Ah, yo so wute kina che Mokonzi. Bon, problème ezate. Ngana zolo bakaka wezole kakuna. Bandeko Karine Mokonzi. Bon, bo yebye inti n'explike oyaza. Mikolo yo, tozako zela lika mususu na kanisa. Memi na che Mokonzi, tozako zela te, Karine Mokonzi elabiso, ba histoire réelle. Vrai kakate mais réel. Peza ko tia ba audio, ba voz, ba audio, oyoyo, et lala te. Soke lala, elexa 24 te. 48 heures kout, bosana. Bon, bosana te, a goza la rapen ango. Menazo la ksakaka, la baronne, Oyo amemeli biso obozo mona. Bandeko eza surprise moko ya bien, comme d'habitude. Oyo la barona yaka nango, eza naga toujours surprise moko agradable. Bon, désagradable pe, eza laka. Mais désagradable ango, biso, eza laka biso elengi. Na pesi, komedia na biso, mbote. Bukanti komedia ni, kipekosi, kipekapeka. A komedia, a mwana mubali. Oya mwasi, azali komedien, wana mchopi. Ok, bon, ba komedia nyoso, na piebi nukaka mbote. Na oya bajen, na oya bana, na ba kipekosi, mem na koko dia nzombo. Na poto, na pesye mbote. Aza toujours na France ou bien comme en Angleterre. Bon, mbote kaka, na bangadiadi. Donc, la baronne, même aye, na o toa koya nango, esaraka toujours agradable. Esaraka lengi. Oya désagradable pe, esaraka lengi, na gu. Ha,
Oh, encore. T'es. N'a continué, monsieur. Comédien, n'a biso. T'es peka peka. Yon a yébio. Et puis, n'a lingako. Ko kanzate na mona yo. Mokolo sinta kapacha yana yoa. Non. Yo, na yébio. Na landako. Kanisa ba seria. New formule. Na landako. D'avance. Ba filme bo andako sala. E bandako zana maboko nanga. Atotuni Christelle ya Jacques. Kongo mikili na Belgique. Ba yebi. Na bandako zana nango. Na zomeme na bango kuna. Alors na yebi yo bie. Na bakisi li yombote. Ki peka peka. Kapashi. Yopo nina pia yombote. Ok. Sinta kapashi. Mbote. Bongo sawe na pia yombote. Atana zolo bela. La baronne. Na koko pesa Fabrice Fabregas Mbote na félicitations ndenge ba musicien na ba mususu azongi le grand mopao félicitations na ba mode nyonso azo memela biso na musique abetaka en plus le grand mopao en tout cas na sepela nane mutu na sepela kana ye mutu ba ntsembo na ye nyonso ya le grand mopao na sepela kanango. Sans oublier Didi Stone. Na madame, ya le grand mopao, Alia. Surtout Alia, na sepe la rane makasi. Bon, Karine Mokonzi, oyo, aye la gabiso, eza toujours biloko moko agradable, non, na wolo bani, agréable, nena kota na swahili, boli misanga. Eza munogo moko na lingango mingi swahili. Agréable. Ok. Eza agradable. Agréable. Na désagréable. Ah, nazo kontrole. Langage nanga. Agradable. Agradable. Ve. Bon. Yaki toko. Yango toza nango. Toza nango toujours. Moko nango ye. Histoire vraie, histoire réelle. Oye kokani naya ex moto na succès te atamukete. Oya ex moto na succès ezalaka fabriqué, monté na cultivateur. Diego. Voyez bien, non? Diego. Oba vandagana ex moto na succès. Eza Saratola. Ote madi aputu obelix yekak bakombo na dios. Donc oya la baronne etiki wana musika poye histoire vraie azakani na ngote makomaka histoire vraie réel kutu awezwe lango wapi. En plus eza fabriqué na Diego. Diego rasalaka banzembo azala parole ya musique. Ya komane parolier, ya ba faux histoire, ba tche titre, histoire vraie. A komana ye chimiste, ya ba faux ji, ba loki kombo ba monite, a tarikaka, deuxième femme na ye, a desa, a tche, kombo ya desa. Mais Karine Mokonzi, histoire réelle, originale. Donc, c'est mon konzi, en tout cas, professionnalité mutezawana. Mpoka Revigno, président Tony Guéret, bazape wana, bangope, bazana, estil na bango, obamemaka, ya nouveau modèle, epe sakapelengi. Alors, tangu la baronne, ye moko otozana mont, ya ye, Mont Mokonzi. Soka yeli biso biloko to zela kite. Pona moma o to zela ki. To yeba ki kaka. To bando mona. Azo fiba ma bisapi arieta. Oh, la baronne. Yopole kisi.
Pourquoi qu'on fiba misapi Henrietta? Henrietta y est mokokout, a fiba à moussapinete. Et tant que ba bébé nios, ba fiba à misapi. N'aim ma colo. Mais yo, ozo fiba, misapi Henrietta. Orke, moujakina à l'obaki, même na sani Henrietta, ma kambako lembo la sani ne, ezate. A tiki céréal. Yale a céréal te. Bon, phosphantine. Okara yaliak. Céréal a otindela. A otindela. Na ebite komedie na biso. Soki mwasine. Azana banda ba bebe. Da tindeliye. Po kipeko, kipeka peka komedie na biso. Me kapash mwana sakola no. Alors, le cola capache, moi, dans sa cola, bah, au tine de la sonna. Mais bon, on ne sait jamais. En réalité, bombarda, bilogo, anango, on ne sait jamais. Avec Cynthia Capache, tu as vu la surprise, tu as vu Pélo, quand on me met la bisotère. Pour y est, on ne sait jamais. Bon, total, là. Maman, nous, tu as mis la bisotère, en réalité. À ça, la paix m'a bêté. Pour Cynthia Capache, grâce à Mamano, a coxé 100 000 abonnés. Grâce à Mamanayo, a yébani na poto. Et ça, grâce à Chamadi, à Chabanité. Grâce à Paye à son ancité. Batchaïn a bapano, a yébani na égraté. Limbisana kapache. Et ça, kaka, na zoloba. Pona la baronne. Tango la baronne, a pesa geloga kitoko. En tout cas, moutou nange kendege partout. Pona ko luka bino makambute. Polo kola la baron a sala makambwe bele. Motu nange kota ge bimi kotoe, kote bimi kotoe, kote kotoe. E lokoti biloko nyosu. Eske nga na yeba kike kokodien zombo azalaga na Angleterre lelo. Grâce ya ba emission Karina Sali. Grâce ya ma histoire vraie, réelle. O la baron na yeko pia. Na yeko yeba peke a komedien mogo. Ata kombo yoka na kamingite, mouchop, azalaka. Grâce à la baronne. Nalengana yoke la kombo mouchop wapi. Hein? Nako yoke lango wapi. Oh. Bandeko. Te, awe mamba ko sekate. Ezande makamba ko sepela. Bon, de toutes les façons, nazo sekate, nazo sepela. Bien sûr, nazo kena tomoko. Oh! Ah! To change marieta. Kono bini ni musu nini? Oh, atabanda ko cha bilamba. Oh, ke bilamba ko mi mutu. Ah, kubakati, kubakati. Rina mo konzi na sepeli nzamba salim evolution. Ah, ona na bino bela yamba to tenzambe saka kakinyo. Samba matela mwana wana akola nisengwe. Karina mo konzi, oya le samide yane. Ayulele. Sana ko yarieta. Yo lele, ayo lele, karine mo konzi merci na yo ye. Ayo lele, karine mo konzi ya yo merci mama. Ayo lele, sambe ya pambola mwana ya kola nesengu mama. Ayo lele, sana ko ya rieta. Yo lele, ayo lele, karine mo konzi merci na yo ye. Ayo lele, karine mo konzi ya yo merci mama. Ayo lele, sambe ya pambola mwana ya kola nesengu mama. Ayo lele, sana ko ya rieta. Yo lele, ayo lele, karine mo konzi merci na yo ye. Ayo lele, karine mo konzi ya yo merci mama. Ayo lele, sambe ya pambola mwana ya kola nesengu mama. Ayo lele, sana ko ya rieta. Yo lele, ayo lele, karine mo konzi merci na yo ye. Ayo lele, karine mo konzi ya yo merci mama. Ayo lele, sambe ya pambola mwana ya kola nesengu mama. Ayo lele, sana ko ya rieta. Yo lele, ayo lele, karine mo konzi merci na yo ye. Ayo lele, karine mo konzi ya yo merci mama. Ayo lele, sambe ya pambola mwana ya kola nesengu mama. Bonjour fidèle internaute de www.elengakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengi ya Kumba, hein? Congolaise TV. Bon,
écoutez Bélé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafa Nyoso et Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça en vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, et Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, je suis un peu plus de la vie. Je suis un peu plus de la vie. La petite d'abord bonjour tu es un beau te belé na mon boss JP Kiyama on a na voza ni saote donc na koko le kati sana na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba hein Congolaise TV. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné Bafa Nyoso et Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça en vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, je suis Elengi ya Komba, Congolais TV vraiment. Je suis un boss. La petite d'abord bonjour tu es un beau te belé na mon boss JP Kiyama on a na rosa ni saote donc na koko le kati sana na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour bonsoir on a abonné Bafa Nyoso et Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss on a appelé ça en vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis un peu de Komba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de chaque topo, qui a posé la soeur JP Kiyama, et boss, les boss, Yanni Armel Lange, docteur Maxime Talon Lazaki. Ya boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali. JP Kiyama, le boss de boss. La petite d'abord bonjour, tu es un beau te belé, na mon boss JP Kiyama, on a na rosa ni saote. Donc na koko le kati sana, na pesa mon boss JP Kiyama, boss de boss.